peuple congolais tozali na mwanda awa isika bazo sala mbisi tuyebisa kibino tokokoma sur place tokoyebisa bino tubomoni ke tozali tala richesse amboka la tso Congo bozomo na zata na makasa kotomba la mbisi yango te bozomo weza mbisi ya Congo République démocratique du Congo mais kaka ndenge boyebi danger ezaka kamoko tala mbisi. Bateau de pêche à Congolais, exacte. Mbisi yo toutu ko somba, et pas chinois. Jou nini fachi toko komba ba millionnaire, biso bakolo Congo. Mbongo nyonso na poche à chinois. Otamoli na gauche chinois. Chinois a pêché mbongo, mbisi na mai na biso. Biso toko mbongo kede ko somba la e chinois. Accès na mai exacte, parce que chinois nde il faut asomba. Nani mutazo signé ba contrat na ba chinois ndengwana. Tozo stuna mboko ezalaka ya biso to ezalaka ya biso te mboko ezalaka ba chinois to ya biso atande ba kora ngo bozo kende ko signer bota la kape ba kora ngo bozo négocier ngo ningini comment se fait-il que peuple ko continue ko lia Thomson na Kinshasa Thomson na Congo central au moment où tozali na mbisi ebelebo na mai mais moi eto accéder na lac ezati Mwaeto bi misambiso biso tokoli ya na droa na biso nzamba pamula kibiso ezate nyoso chinois. Chinois. Boye misambiso kasi Congo Central lepe ateki mpenza ndambu deja na ba chinois. Ubiye tokomi deja M26 na Mwanda. Po awali kamboza mususu. Jenese nyoso obozo monawa. Chomaje na chomaje ba travaera ba chinois. Boye misambiso tozo mbamboko Congo. Wapi na yesi koko kolobela ba leader ne Congo bino ba leader ne Congo bino est-ce que vraiment solo bozana bolingo amboko yo excellence monsieur le gouverneur tala makamboyo 3 4 5 bateaux de pêche ya province ou bien ya gouvernement et koki ko sala musalo yo pe bo créer emploi na peuple congolais mais oye komi kaka nyonso na mwanda wa pona mbisi chinois et komi ba depo ba chinois To komi na shine, to mwande komi ndambu yangu azuto nini. Bino moko makambobo tala.